Vivez les grands moments d'analyse, décryptage de l'actualité brûlante de l'heure, dans le monde et partout au Congo. C'est sur la chaîne BBC Mpoï TV. Toutes les vérités sur fond d'analyse, décryptage, sans langue de bois. Sur BBC Mpoï TV, on passe au peigne fin, l'actualité brûlante de l'heure. Nous sommes fiers d'être Congolais, nous sommes fiers d'être Africains. Construisons ensemble une bonne société pour nous et pour nos enfants. Tous à la fière, Yakozala Congolais. Tous à la fière, Yakozala Africain. Tous à la na bomoko, poto tonga mboka, pona biso, na banda na biso. Voilà, salut, bonjour, bonsoir. Balandinho soya BBC Mpoï TV, ezanga wabino mama BBC, voilà. Bokota na nuto solo là, bokota to solo là, bokoto, ceux qui zamba la liboso, s'abonner et surtout kozang sako activer cloche et notification té parce que une fois émission na biso ekoti ozalape parmi bandeko nyonso oyo bazwaka ba notification. Alors merci na bandeko nyonso oyo baza ko komela biso oyo pe baza ko benga biso maman bébé sozo travailler té qu'est-ce qui va pas non la grande famille toza matière pe eza vraiment té à part matière ya mboka na biso et voilà nga pe na kokana nga ko ya na matière à lokuta té voilà quoi. Naza mutu o na créé ka matière à lokuta té non moi j'aime bien lorsque ma solo moko encore matière moko eza na maîtriser ngo et là na oki ko ya na intervenir. Quoi bande comme ça basa ka matière ezate à créer matière et ko créer ngo ezoya bozoya pona ko baby sa réputation ya batu ko salir batu vraiment wana ngai na zalaka vraiment na baben wana te soki matière ezate ko ya soki matière ezate to ko faufiler te pour kaka ya kiloko sombo ngo pe ya YouTube ezate. Voilà, mais toza wana toyebi biso nyonso ke non na minitio matière eza ke non biso nyonso tozotalela kaka évolution ya mboka na biso na oyo ezoleka na este ya pays na biso. Alors tozo soutenir ba FARDC comme d'habitude et toza ko compatir na bandeko nyonso oyo ba perdre ba parents ba perdre bana et voilà. Mingi ya kolobeza te na loba toujours que non moi je suis pas politicienne, je suis apolitique. Voilà tozang sa kolobela mboka na biso te tozomona na ba réseaux sociaux réalité ezoleka présentement na mboka na biso voir d'autres personnes bazo kine na barando voir d'autres personnes bazo ya na ba insulte moi ezolekelanga est-ce que toza na conscience nous peuple congolais yango na loba toujours que non mboka na biso pone bonga il faut kaka conscience ya congolais. Pourquoi je dis ça botala likambo ezoleka na est à pays toboité on a tous vu, c'était 2 jours passés, tout le monde qui bakinaki ko buka soki ambassade ya Rwanda, ya France et le mois bon kini. Mais là on nous apprend encore que non et comme sous pillage. Et comme sous pillage voilà bon. Et bika bango. Mais il y a ba pillage wana il paraîtrait comme sous na miyibi et voilà congolais. Na minicho ole na botale na no makambo eza na Goma kuna. Mais bino bo bambi jusqu'au mema isusu guerre ou encore incompréhension trouble moko bo na capitale bo mona te que non bo pesa bo mema charge mususu likolo mususu voilà ya kolobeza te moi je suis à politique naza nga politicien te il faut ka toujours que non po toza ba pas disango to kika koloba mukie pona o ezoleka na mboka na biso voilà. Famille Libota, shalom, ma grande famille. Bandeko, vous voyez pourquoi na seki? Bano à TikTok basara nanga bazwak slogan nanga la grande famille, maman BBC la grande famille. Voilà, maman dodo yo bongo nanga OK, fine. Bandeko. Je crois bomoni titre na biso bomoni photo ya miniature na biso wana bomoni dinana la douce na miniature dinana la douce makambo dinana la douce amati minia pona nini po azo soutenir leki nae Davina la millionnaire yekuta lobi millionnaire te alobi milliardaire basi ba sauter place à côté ya millionnaire et mimi ngambo et mimi problème bandeko bozala wana bo kendete bo zapete bo aimer bo partager pona ko soutenir maman BBC bo tikela kabiso ba publicité et leka ekosala bien. Bandeko air moko bozala na ba conscience ya koloba que non tant tozota la maman BBC to tikele ba publicité
tina suka et ça que non mama bébé ça nini azwa ta moi j et ça bien s'il vous plaît na bolingo nzambe bosota ka ba pibi na bisote botika rango eleka tina suka et ça bien na nzambe na nga likolo a opambola bino. Voilà. Avant na kota na lisolo na memeli bino bandeko bozala wana parce que ba audio eza na otila bino ba audio, c'est-à-dire que non les bandeko na biso ba les abakwiti vraiment eza pas si pe mawa. Mais avant na kota na lisolo na biso bandeko na lobi que non mama BBC e ratakate na promotion et mingi ba yebi que non mama BBC dessert et na yeli bino dessert. Et na yeli vraiment bino dessert, c'est-à-dire que non bino bo aimer kaka bo partager ceux qui na nos s'abonner te s'abonner et ça biso vraiment bien makasi toza na film na biso tozotala na Belle Vie télévision na titre ya Pasteur Didier o to tikota la 11e épisode to ebité na to komi na 11e to ki na 12 to suka na 12 to ki na 15 et bika ye moko mama koma et yebi moko kuna Belle Vie du ciel. Voilà. Pasteur Didier nepsa ibino na biye bandeko façon na omone la Pasteur Didier oyo makambo ejali ala kisaki biso face penza te bandeli, c'est comme si azaki mutu moko logique, c'est comme si que non aza mutu moko boye atambola mingi na la crainte de Dieu lokola la Bible nous demande encore nous recommande ya kotambola na crainte ya Nzambe bandeko kotambola na crainte ya Nzambe et bandeko je vous dis ta ozaki na likambo ndenge ni so Nzambe kaka moni kaka crainte na ye oyo zotambola nango ya Nzamba ko ya na intervention akoya donc a memelo intervention na makambo no nyonso la preuve ane ke na opesa bino moi exemple muke na kati ya Bible boye baka pourquoi Nzambe tangu abenganaka Adam na Eve na jardin boyebaka pourquoi Nzambe penza malgré Nzambe azaki na kanda ya ndenge babukaki mibeko ya kolia fruit wana o Nzambe oyo apekisaki bango biso nyonso toyebi histoire boyebi malgré Nzambe a conditionnaki bango alobi ke no bobima bokende moi si okobotana nini et voilà mobali boye tout ce que Nzambe alobela bango etango abingana bango na jardin d'Éden. Boyebaka pourquoi Nzambe azalaka na moi kolembisa mukie pona bango mibale parce que soki Nzambe alobaka no aboma bango alinga pe oboma bango mais Nzambe akitisaki mutema muke ezaki pona crainte moko boye oyo Adam alakisaki devant Nzambe na ye pona lisolo na ye na lisolo ya Bible te po soto bido bando kota awa kinango milai c'est juste na ngi pena la kisabatu bandeko vous savez la crainte de Dieu kotambola na la crainte de Dieu ezala keloko moko motuya oto yebaka te yango monaka moko tangu nazokota na ba réseaux sociaux na mona bandeko azana kati ya live pendant 1 heure 2 heures du temps ya ba insulte ya ba biloko moko boye ozotala ke no biloko azoloba ezobima na munoko na tu sens que non il y a même pas la crainte de Dieu na kati ya bato et ça langa pasi mingi po Nzamba koki ata kobundela yo bitumba kaka juste kaka pona crainte oyo za nango na kati na yo bato ebele bamonaka loboko ya Nzambe na iloko wana akoki ozala za parfaitité mais mawa Nzambe moko eza na kati na ezokitelaka ye tout le temps pona nini po aza na crainte ya Nzambe bandeko je vous dis vrai bosa l'expérience na boloba mama bébé salobi ya solo babiso nyonso on apprend ya ko luka penza to koma penza to tambola penza na crainte wana to tambola penza nango et to za penza na crainte Nzambe na kati na biso mais malheureusement mokili tozo kende moi mama bébé sina ki koya ko perdre temps na ngate pendant 1 heure du temps 2 heures du temps voire même 4 heures du temps sur les réseaux sociaux ya ko sambela ya ke no eza oyo peut-être ba diable ne ba telemaka eza a mabondeli mais aucun na réseaux sociaux zo mona bato bazosala ba live ya ba insulte ya ba rando ya ba makambo moko lobi est-ce que ça fait très mal eza juste un message tout passé ba o ba kozwa ngo bazwi ba o ba mona ngo mabe ba moni ngo mabe menga nazana nga côté pa Nzambe na ngai parce que Nzambe ko kitaka na sete alobi ke no botambola na crainte na nga non quand na memeli bino message totambola na crainte ya Nzambe ça bien bandeko réseaux sociaux ya biso ba congolais mboka eza na bitumba Nzambe na bomoi mais ozotala bato mususu azobunga azoyaka na barando
ata na ba commentaire batuni ye kuna yango yo mboka neza na papa yo kende ko bunda azo répondre pe mutu ke non na commentaire yo kende ko bunda soki mboka na biso na nani. Donc bino na boza kutu na nombre ya bato ebele batala abino boki lo batate ke non naza na nombre moko déjà 1000 personnes balandaka nga soki naza na live, voire même ata 500, voire même ata 200, parce que nzamba lobi ata esika bato mibale misatu oyo bafangani na kombo na ye azawana. Lorsque vous avez 200 personnes dans la live, vous avez live nanga lelo eza ya rando te. Allez, token de prière ya Congo. Token de l'intervention en Nzambe. Armée céleste kita. Et ça problème. Yango mona na loba toujours que non porte ya li filo. Hein? Na biso bato toza na réseaux sociaux, eza grandement ouverte. Eza grandement ouverte. Bato baza na crainte ya Nzambe te. Alors, on a juste un message moko kité linga na lobi na nga oya kozwa azui oya koboya eyebika ye parce que nga nazala awa isa kaka ke noto mama BBC a lobi bo yimi na basima ba télévision na basima ba caméra tango likambo ekoya ka bolandi mama BBC na privé bolandi mama BBC na privé bokomi ko mama BBC yango zala kanani non toza ata na mwana monopole na muke ya koloba soki naza déjà ata na 400 personnes au balanda kanga. Mais je vous dois du respect. En même temps, l'épée, il y a des cambo, on a yebi na spiritualité. Il faut na partager na bino bandeko. Parce que les gens na batumsu balandara mama bébé c'est bakena na bango église te. Ba boya na bango babi NON pour na nini via ba réalité les les kanaba église ya ba pasteur et voilà. Mais lorsque maman bébé ça koya kaka lobi kaka muke pas, au moni pe que non muninga pe akangi azongi pe na sens. Tango azongi na sens. Eza pour na gloire na ngate, eza pour na gloire en Nzambe. Et ça moment moko bandeko nous devons comprendre ya koloba keno toza ba passager na mboka oyo connaissez ya kobongisa to vandi libela na sa moyo yote voir biloko ezoleka sur les réseaux sociaux ça fait parfois très mal ya komona keno bato baza na ba sens ya kibomoto te soki eza ko finga life a 1h 2h 3h nga na mitunaka bolala ka pe bien après babilo kwana nyonso bozo sala soki eza pe ke no ba rando ya baise mais boye ba pe ata Nzambe pa ko sepela na bino te na ba baise na bino. Vous savez pourquoi? Parce que bino boye na rando ya baise boye bi batu combien bobungisi na moment na bino ya baise bino boye bi ke na baise mais batu o ba otala bino bango de bobungisi bango. Ça fait très mal hein? Alors na bino bato wana boza ba amoureux na ba amoureuse ke no botambola sur les réseaux sociaux oyo bandeko botambola sur les réseaux sociaux avec la crainte de Dieu. Voir même na ba commentaire ko linga kate o commenter loko moko ya mabe non. Tala okangino ka munoko ba makamususu zo mona bolinga peza boza ba esclave kati ya réseaux sociaux te. Réseaux sociaux zo bungisa bato. Bref, na penza temps hein et bolimbisa la grande famille na ebité ndenge quitter lingaka na banjoloba makambo. Voilà. La grande famille, toza na film na biso tozo tala na ozesu temps mulaité parce que na déjà temps na vraiment moins 10 minutes déjà na makambo na banjoloba. Bon, parfois bandeko eza bongo. Parfois eza bongo. Au moins, mususu azana apelisaka life boy aza juste quand na 3 personnes et puis aza courageux ou encore courageuse na 3 personnes anazo kinangwa na 1 heure du temps. Parce que ceux qui mutu azata na 3 personnes ba olanda e parce que yo mutu ana oza peut-être na 1000 personnes pourquoi lingo bungisa bato wana pourquoi ba amana 1000 nyonso lingo perdre lingo bungisa bango kana buzoba c'est pas bien parfois nga sala nga pasi. Et ça l'a passé lorsque nous avons déjà plus de 500 personnes en ligne. Mais tu viens avec des insultes. Ozo peut-être un mensonge. Ozo peut-être une injustice. Yo tang ozo ya nango wana. Yo pour toi tu oyebi ke no ozo le beza solo et voilà. C'est comme oh bazo tala yo. Toko nzamba ko tunaka biso un jour. Poko ozala pe mopanzi sango tu as aussi donc oza pe na eloko wana ya koloba ke non. Donc ozu peut-être pe grâce wana na kati na yo. Il y a peut-être au gagner pe ba âme. Bolimbisanga bandeko na zubino déjà 10 minutes. To continue na film na biso ya Pasteur Didier. Pasteur Didier na epsaki bino ke non to banjo kende ko chité. To banjo kende ko mosiko kazaka ya Pasteur Didier banjo kita. Lobi na lobaki yango na dessert a lobi na lobaki ke non est-ce que Daeli azoye ba position. Pasteur Didier eloko banai ko boya epai ya Belle Vie
yango wana déjà signe monani epa nani epa daeli na ebite soki botala ki soki bomonaki parce que nga nalandaka na ocha muke botala pasteur Didi abandi déjà ba mai na ye wana abandi ko boye epa Belleville abandi yango esiko epa daeli okotuna ngulu toza na bino awa la grande famille boye aimé bo partager naza na ba audio o na kocha na lisolo na memeli bino ya Davina na Dinana ndenge bazo finga Dinana et voilà pona nini pona abengi kaka apamboli leki na ye millionnaire te milliardaire bon tokende bandi tolanda et puis na ozongela bino mais ça va car baby koko ndazala kaka vous discutez na été lelo vous discutez na ko azate lelo ya mwana moni makelele zate ok nga nazalaki na réunion moko na ba pasteur moko nde parce que fallait to banda une convention des hommes de Dieu voilà yangonde nazalaki wana na le kana mona yo peut-être il y aura un besoin à éviter besoin ni ezali comme ça je te sers et permettre nga na le kana kapé banzela nanga naza nango c'est un peu ça donc objet à visite nanga yango wana à part ça ça va ça nous nanga tu vois ça non quoi non. Il y a personne non c'est pas ça. On dit dans la balioté certains gestes gestuels et ça la kamabé. Moni Romains chapitre 12 verset 9 Zoloba que l'amour soit sans hypocrisie. Ayez le mal en horreur. Vous comprendrez? Mabé, il faut qui mango loko moni et le quoi somme. Or par des gestes mabé pe kokioya. Par des gestes, ma intention ya ma bébé kokioya. Par des gestes, ma kamuso e kokota na mutema et memi bino na mabe. Ana zoya awa parce que na sola ki jana tantine, na sola ki na koko. Essaye bango basa la facture. Na zolinga na sala makambu un peu rapide parce que mbongo tende zanginga. Na sala makambu un peu rapide, so na balio et puis le reste nyonso oyo kolinga kosala. Mais pour le moment, ayons le mal en horreur. C'était pas dans le mauvais, hein. Ben, je le fais pas. Moi, je le fais pas dans le mauvais sens, hein. Donc. Oui. C'était juste. On peut faire certaines choses pas dans les mauvais sens, mais qu'est-ce qu'il y a? Bonjour. Ouais. Salut. Salut bien voilà depuis la numéro na yo. Nzambe ganda sali na mona. Boni papa, qui m'ezali? Ouais, ça va. Nzamba zo batela biso na mawana ye toza tambola boni yo pe. Oui nga muke kaka ndeka nzamba zo batela pe na ndenge oyebaki na kobomba kutu te fo na lobambala moko ndenge oyebaki relation yanga na daye eza so ndenge ezalaka te toza vraiment na baproblème raison pour laquelle naluki numéro na yo namoni yango te donc nzambe nde alingaki nga namona awa nazalaki awa nire mo makambo boye tosokola na ya badiscute kaka ndenge tomesana mais dadi il faut yoka ndenge daye asanflama c'est comme ça ki na likambo moko boye abombelaki nga abaki jo ifuna suki sende lelo na lobane makambo ba iseye menga na baete ozo mo nga na baete na mona yé na mona eto solula etombe pe yoza donc nzamba ebaki pourquoi atina ki oya ponga na kuta na ebite lo ina sali kaka boye bakanda ngo kaka oyo ute ko ba na biswa messieurs on se va banda non par côté la mise à papa yo la pangate on mo sa ba comportement o la pangate yo pa na vie yo la pangate na epoto bongisa telema no banda non par côté non bazwaka mukanu na kanda nani akotisi yo awa Nebison. La dernière fois, oh mana yo tozala anebisa ko. Oza mutu ko kanga ozikanda la n'importe conseil ba. Telemananu. Ba banana pa côté mo so ling o milingaka. Telemananu. Na lingaka yo. Telemananu na lingi te ka. Na konzo to na boy. Ngasko mkolo to na boy. Ngana ya boy te. Moto yaka na ntem. Koko bonjour. Kambote. Oza nini? On peut en son dadi awa. Ozaka na yesa sila. Akoma na pasteur.
Siko ye lisusu oya kota ye bulima. Comment la pasteur? Bongo nini? Akotinga mabe na yo. Bimana no ngai na ngi makambo wana te. Bokoma nde na comprendre. Bokoma nde. Ngoya kota bato ye. Bakoma kotuna te bakoma mosi na mobali. Bakoma kanini? Bakoma kanini? Bokoma bokoma. Bokoma mosi mobali nombale. Tema na no ngai na makambo te. Oh, yo ma mosi na mobali na pasteur. Yango pela jour wana makasi bongo lo bana makambo ndo kananga. Oko za dans la relation amoureuse na papa o. Bakoma. Ah. Papa. Ozandenge hein? Azandenge na nini? Obi na koko supporter présence na hôtel. Yenda ko supporter. Maman toi batu, avant ça biso asu combien de fois lo ba makambo. Toi papa. Tango yo po. Oh, wala ba projet bende. Mais yo moi ma bé daily. Obi moi ma bé. Ba lo ba na muto papa yo moninga. Na ko na ba go ba pasteur. Éviter nga, tika nga. Non tika yo. Likolo na se ko sanga na ngote na utika na nga na yo. Tika yo. Non. Oyebi sika ngona retard. Ngabe na kasi ngabe na ba perdre ta na ngai. Ba dépense ngabe na dépenser. Wa faux vieux. Nzambe pas sala peka bien na mona yo makambo pe na yoka. Wa faux vieux. Façon pa otala na ko simbo na nzoto. Na ko simba yo. Kochanga kuite poko liko se bebinga. Maman s'il vous plaît. Omelo daila sali. Asambusi non seulement nga na bino be famille. Merci. Pour ayebi ke ngana to saka monsta mobali. To tia liko boya na te. Ya discussion mo 2 heures du temps, ngana kende ki ya tia na kanda. Mais na bi ke na lui porte conseil. Conseil mo zuye de bisio boya libela, ko boko mana e. Wa mama na ventire. Wa faux pasteur. Pour va ne toujours en hôtel na yoka hôtel na boya. On est molimo yebaki. Taba tipo olula yani na oloba na ye na oloba pe na yo na pona kei bimanga siko mkonzo to na boyi obi faut dédommager nga obi maman obi moi me faut dédommager nga obi voilà surprise au salinga agréable et désagréable tata moi mukolo ve mo ba pasteur alukuta wa faux pasteur nga na confirmer nga faux yondo joko kakote o pesa faux bible ya be bible malonga to terre mabe wa faux. Est-ce que vous avez fait mon rôle pour la chaîne fiable? Au Lula, nous 27 ans au Lula. Si nous avons un mot, si nous avons un moté, malouba, na ima kasi, azo akanda bobo na punga na kuma. Yango beaucoup mis. Mais ça grave hein? Deli. Na bi banzela nyoso tambola. Ils ont coupé ça problème té. Na régler ba compte na libanda. Papa, dia soso. Ekufélité. Na pe mutu na tambola moi trop. Kutana. Vous avez joué na bevanzeza so to mona. Ya problème. Ya problème. Bandeko, je crois bomoni vidéo na che Daeli alinga simba pasteur Didier na loboko. Pasteur Didier aboyi. Daeli a ibisa lobi que non il y a personne tout ça ka ngana yo lobi non abandi ba discours o abandi kopé sa belle vie du ciel. Daeli a kitisi mutu na se. Maintenant, et le koni nezo sala que non a précipité rapide et pas Daeli a pe sa mbongo. Ces esprits ni na sima ya pasteur Didier ou encore hein c'est quoi parce que chez Belleville a précipité qui même pas coupé sa mbongo ko senga nini et koleka na ndaku koloba que non oh na leki naza besoin na ngeka na yeba si vous avez besoin de quelque chose ou encore et pas Belleville et pas Daeli alinga somba bango ou comment na yebsa ki bino na lobi que non tangu jini mwana lemba koyeba relation o ya pasteur na Daeli pour lui akoyeba kaka ke non pasteur azala yango esaki ke Daeli azala impoli et aboya relation na yebsa ki bino lobi la preuve que yango yo na yebsa ki bino ke no bokomela nga na ba commentaire nga personnellement na ngambu na nga maman BBC je vais vite comprendre que non pasteur Didier bana déjà ko bimana momina nga po biso tozali na ba problème pasteur o bana ko prier les biso bomoni nani jijini mwana lemba akota amoni on dirait nzambe na ya zawana ya koloba ke non lukwa Daeli abengana kiye pasteur Didier arusa nini arocha kimia nzoka pasteur Didier récupéra momi ba koko baro yo ba Marie Hélène oyo munoko supu apanzika kawana c'est grave foutine de l'écriture voilà botika façon mema abiso voilà bon comprendre siko ke non Nebsaki bino na lobi ke no jini mwana lemba oyoki ndenga laki pasteur alobi ke no nga na tambulaka. C'est-à-dire que no pasteur Didier koyoka ya ye makambu ya koloba ke no partout akoniata akutana kana jini mwana lemba te. Siko na jini mwana lemba na ba massa na nyonso ba ko olola. Boyebi makambu ngo ndenge kendaka. Parce que celui tolobi total à la logique de choses.
pasteur Didier azaki mutu ya kolinga Daeli te vi que non problème a Daeli na Jini mwana lemba ye asambela bango ayebaki situation boye mais abeti susu na minute bato ba comprendre kaka que non abeti Jini mwana lemba virunga Daeli azaki asami aboyaki déjà Jini mwana lemba et ake ko ebisa pasteur que non na boye boye et pasteur apesa ki même pas conseil et kozala difficile na ngai na yo na mutu mususu andima que non pasteur abeti virunga te pasteur a introduire dossier na ce n'est que lorsque Daeli a eko informé que non ba boye mabe eza wana que non a conseiller kité et ayebi déjà mobali ya Daeli oyo ya bane déjà ko sambela bane déjà ko tia kimia na kati ya relation wana. Allez-y comprendre que non c'est Poutine de l'écriture hey nzambe na bomoy to jaliawa siko Daeli a otuna ngulu pasteur Didier azo précipité nini et pas Daeli siko que non kopesa ba la rapide a otuna ngulu Daeli a kotuna ngulu. Voilà la grande famille. Moi, je suis bakisa vidéo, je parce que je déjà bino temps moulai. Na kota déjà na disolo na memela ki bino mena ko lobaka kana osaka kaka moi na lobaka muke ole na kota bona kota pe kaka nani yango botala. Voilà. La zone kaba remula ils ont menacé. Atira qui va vite la voiture les Ah OK. Donc il t'a commenté la main. D'accord. S'il te plaît. Ah. S'il y a respect non? Oh, doucement. Doucement. Quoi? Je suis beau, tu sais. Non, tu ne peux pas me toucher comme ça. Ça fait quoi? Hein? Dans un mobile, il y a l'IFAS Anayo. Mais alors? Je suis le mari à ta jumelle. Dans un mobile, non, c'est possible. Non, vous pouvez marier. Ok? Tu es son compte, ma cam, non, s'il te plaît. Je Joanate. Amina. Tu joues à quoi? Quoi? Recule d'abord, s'il te plaît. Tu me fais oui? Analyse. Apaise-toi. Tu es Kimia. Nazo Kimia, Annie. Tu es agitée comme ça. Je suis agitée, certes. Oh. Je suis agitée. Oh, tu as le culot. Comment tu peux t'approcher comme ça de mon mari? Et puis tu lui touches à l'épaule. Tu as un problème? Et puis tu dis, bah, ma kangu. Ça te concerne à quoi? Tu lui dois du respect, madame. C'est le mari. Je te dis, tu lui dois du respect. N'a manqué respect quand même. Est-ce qu'elle a manqué respect? Mais non, ce n'est pas normal. Tu ne peux pas venir au Badik aussi, maman, dans la table. Non, merci beaucoup, mais tu lui dois du respect. Tu lui dois du respect, s'il te plaît. C'est respecté. Combien on a yoté? Combien on a yoté? Respect. N'est-ce que beaucoup d'oka. Et puis kodoka. Nasami. Et puis on a la yoka. Et talingate. Et talingate va penser na ozana na mutune onga yebi mutune makolote talingate. Tu respectes mon homme, s'il te plaît. Tu lui respectes aux à la bien. Au moins ça te regarde pas? Il est beau, il est à moi, madame. Mais sois qui ma chérie. Likambo mususu eza na ba mapasa oyo. Anaïs ndenge aza wana. Anaïs na Vini pardon. Vini a oboya Anaïs. Vini a oboya Anaïs pourquoi? Na likambo munene o ekweyaki ya koloba keno Anaïs abimaki na mobali na Ronel o azaki fiancé ya nani ya lipasa na ye. Or lipasa na asali kaka incompréhension abimaki ne na Ronel te. C'est juste incompréhension. Boni bandeko bomoni diable ndenge azalaka. Diable aza rizer Diable soko yebije ya diable te bandeko. Diable osakana na bino fort. Diable aza rizer. Tala ndenge asakani na famille oyo. Siko na miniti oyo lipasa mususu wana ndenge amoni lipasa na azu mobali lokwa ya yekune sesili biso nyonso tozanga. Biso nyonso to raté, biso nyonso esa nini elalela biso. Or
Anaïs abimaki kutu même pas nanan na Ronel. Est-ce que boza sur na lisolo o ba beteli Vini? Vini ako vanda. Botuna to otuna na la grande famille boko minanga na ba commentaire parce que Vini déjà mati déjà likolo. Jour wana na yaki bo apandi opesa ba référence ebele. Jusqu'à tel point que non, Anaïs a dit que non, c'est juste 2 personnes, 3 personnes. Oyebingai, nani Yaya, nani Aziza, na décor. Oyebi c'est bon ndenge nini. Ozo planter loko nini na kati na ye. Automatiquement le monsieur a réfléchir à kolobake non, c'est-à-dire que non yona li passe no bozo yo kanate obimana mobali na ye. Waneza c'est sûr que non bimana mobali na ye. Po boza la Iran Irak boy. Fort possible que non eza solo. Mais na ndenge na hôtel la film bo comprendre que non pardon film yo Belleville non Belleville moko lembisaka toza ba mama déjà bana mi balela ba mboka libanda oyo ba mboka libanda o ba fin du mois yango oyo mito banjo pété to bana suko raisonner Poutine akomaki film bomoni te tala kuna Poutine lembisa ozo mema biso na ba raison yango na yebisa bino so boza pemeni ya Belleville faut zaka mutu amayele so za mutu amayele to vanda na Poutine te so za mutu amayele to vanda na Poutine te parce que avec Poutine tu dois apprendre, tu dois réfléchir. Avec Poutine il faut za mutu amayele, il faut réfléchir. Ta ba film ndenge to tunana awa sikwe ko zala ndenge nini na minisi oyo pona ngane na minisi na komi ko réfléchir nani oyo Vini avana na anaïsité parce que ko zo mala moko nani est-ce que tant ba ebisi que non mobali oyo nani lipasa bima nani anaïsa bima na mobali lipasa na ye bon moi te que non ça déjà kokoso bon moi te que non ça déjà salité. Est-ce que mobali ya kondima attaque non anaïsa tchema bolongone na sala bi que non ataba bi que non ba vérité non so bandima katé toute vérité n'est pas bonne à dire. Est-ce que Vini a kondima attendons voir maintenant parce que bit mission elle passe na ye le quoi ya sa boy Ronel aboy Ronel na buzoba na ye aboy Ronel na kozanga mayele na kozanga sagesse balinga ba gérer situation na bien mari pe na sima kuna mutute tokoye baka vérité to continuer na kozala wana na Belleville télévision 12e épisode des Alobi to kende koye ba vérité aux andeni. Alors na close na wana na chité bande ko bolimbisanga boyebi mama BBC ndenge na travaillaka promotion surtout. Alors na kangi po na zo bino tamula ite bolimbisa boyima imate bo lekisa pe ba publicité te pardon. Liso na bino na memeli bino lelo eza lisolo nini bandeko. Dinana bazo finga dinana okosepela te bake kobimisa babiloko mosusu ya dinana ngai na oki kokende kokota kuna te na luka vérité eza vérité to eza vérité te nyonso na pona nini parce que atangi kaka alobi abenir leki na ye ya koloba ke non yo zo mi benga millionnaire to si to leki etapa na ya millionnaire ne to okomi na déjà milliardaire. C'est juste une bénédiction. Alongoli eloko wana donc alongoli limitation au leki a mi PC aza millionnaire mais matisi leki na milliardaire. Ezaki jeton te c'était juste une bénédiction oyo ata mama mobocha okipe ko elobela mwana. Ezaki pona nini te keno ya koloba keno alukela ngo polémique bon je sais pas parce que ce qui est matière exacte ou comment je sais pas mais et les kelinga ya komona keno bato baki kokundula ba makambo moko boy est-ce que za makambo eza ya solo to eza lokuta ya koloba keno bon pona respect ya dinana na okiko tchaba audio wana te o ba oloba keno o azwa abotana abota bo imaginer abotana soki na noko na ye soki na nani na ye abomba mwana ngo mwana mwasi aza so na ba 24 ans et voilà botala niveau. Ce que l'on sait ka passe juste parce que dinana a lobby aux à niveau millionnaire te au comme milliardaire. C'est pareil na mwana na yo obocho lobby yo ozala billionnaire. O pambola déjà mwana na yo mutu o akendaka église. Kolingate o beniraka mwana na yo ou bien fingaka mwana na yo zoba ki welewele eboy bandeko diable akokomisa mwana no ki welewele akokomisa mwana na yo zoba. Bénir moi na yo avec de paroles oyo penser ko loba awa diable écoute au lekate yo docteur yo boy donc bénir moi na c'était pareil on nga na comprendre qui dit nana
mais la façon dont bazui maloba wana ba eko traiter yango et dinana mati miniature na buzo ba ça fait très mal yango na oti ko yebisa bino na bi vraiment porte ali felo hein na biso ba tout au travail sur les réseaux sociaux auto travailler na sans crainte ya nzambe ils a passe. Moi je me suis demandé est-ce que ezaka parce que matière ezate to ezapona nini nde nazo mituna nazo comprendre te toyoka bandeko et puis nazo zongela bino bozaka wana bokende bolanda mais que dire là yo za ingrate je vais te dire maintenant en face non yebiso boy en face le roi bino bokoka makamute botindela batu ba soda bokena kufunda zela sikona peso eloko e peso kano ke funda nga na choqué o lelo nina la yo tango uta matadi yo na no zawana tango uta matadi ozana nini o tourne pa Caleb na bila mama puta na chaka oka si la zuyo a pesio rôle si la zuyo a pistonné yo a bimisi yo yo za muto ko vanda te po obalo beta masolo o komisa mwana mo boye o komise milliardaire na monde butu boza ba milliardaire a monde butu parce que na yebite so na ba compte na bino boana ba million o bobeta masolo donc bino ti bo vanda bo beta masolo ba million bozo mo wa boyibaka na musala théâtre ko komisa muto millionnaire te musala théâtre c'est que bo ba trafiquant de drogue. Vous vendez des poutoulous. Tu vendis. Au bête les solo que moi na o a commis milliardaire. Yo ka c'est soit si là. Bino si le lobo za na soit facile hein. Yo di na bo beta porta si la banda tongo ti 12h. Bokele la pas président Lombe. Si la beta bino penya 12 a wenge penya ya bia corrige bino. Bandi na oyo. Bandi si la tournage. Tournage ya dinana ba fanda ina ici ba tonga sila ba linge la sila bula mabe mutu bazaki wana enregistra bango ayebisi mam sabi mam skolobe lokote yo kakaka mam sabandi ko yoka mam sadaki na mutuka po akende tournage ya dinana mam sabalusa mutuka kenda baba ndio benga sila depuis sila bano yo ba benga ayamba bangoti lobi na ngodi na bakenda na sara masia la bakei pa sila depuis bano beta porte sila vaine na salon abona yi 12 sila za charismatique mutu na vie faut être comme ça mutu ko dina na chaîne na imoko na metala mati est-ce que voilà to sukina noana ba audio mususwana oyo bazolo ba makambo mwana et voilà eza vraiment nécessaire te et pas nga mama BBC na lobela yango vu que non eza juste ka ki mutema mabe ya batu eloko elekelinga eza juste kaka po apamboli Davina ya koloba ke non to leka ba millionnaire to koma okomi milliardaire est-ce que atanga ki kombo ya sila na kati pourquoi boye kokotisa sila toki pa itozunga toki pa itozunga est-ce que yetango alobaki azaki ata na vision azaki ata na mémoire na ya azaki ata na pensée na lobaki non na olobelango pona sila non okende kolobaki non boza ba trafiquante ya nani ya nani botekaka ba putulu babiloko mususu tango bozoloba est-ce que na habité la grande famille ça fait très mal Davina pe il faut qu'on m'y batte là donc autant au niveau kaka ya Davina bakitisi Davina batie Davina wana bitumbana sila elekelanga makasi pour ceux qui nga sila na benga bandeko please bochanga guerre na mwana wana ti pour na respect na nga bosala guerre babez na bino o ba makam na bino ne bomema sur les réseaux sociaux bochanga penza na sila nani na mwana wana ti po isa respecté tant musupe bato ba mama bébé c'est chaka kanani na toyoka bozela ka na cha mais na olinga nde kokotisa ba voix ya bato oyo te na chaîne na ngai bandeko
Moi na tia audio ya bato wana eza vraiment te bolimbisanga o bazo pesa précision. Bon, eza précision te nga loba te que eza précision. Façon bazo lobela. Oui, ba opesa ngo na ba précision on dirait eza ya solo. Ya mwana ya dinana boyeboy. Bozolanda la grande famille. Donc, vous êtes là, kaka pona kolukela kabatu, kofinga kabatu pona sila. Est-ce que moko bolingaka te pe ke non asila ngo pe bo pe se respect? Pour nga na trouva ngo eza manquement ya respect. Pour lorsque dinana lobaki, pourquoi pas biso pe ba mususu to etolobi dinana ki milliardaire wana to cibla ta belle vie kasi tolobi belle vie boye boye. Pourquoi biso to sali yango te? Ou encore to moni pe irsil pe changa te polo ba boye boye. Ezaki juste na ambiance na bango bazaki nango. Mais ndenge bino, can you close the door? Bande ko bolimbisa ngai. Bato na bazanga. Bato na zaba on ndako abalobisaka nga fort. Ata bomoni mutu azosala émission, il faut ka bokota ka bobetaka ba porte bosala ka boy. Eish. Bolimbisa la grande famille, bolimbisa musala ngo ezaka boye nzambe. Yango il faut kana luka moi studio na nga kaka. Bozolanda bandeko. Ça fait mal. Pour nani te biso to créer un gros problème neti nga mama bébé, c'est pourquoi na créer un gros problème te ya koloba keno dinana pourquoi koloba bongo belle vie boye to créer lango to lobika ka keno abwa kelinde belle vie. Pour nani bino ekeka mbala moko et pas sila. Na ye moko soki botali ka contenu wana bo comprendre que non rien de loin de là avec atana nana makambo si la place wala. Mais bo créer ngo boye bo bandi bo bandi ti boke ko luka soki mwana nini yango wana bazovanda na nini mwana ya dinana linga ko sentir mwana ngo te parce que abotana nini pour ne pas ko loba ba bêtise ba biloko na on maîtriser ngo te. Bon eza ko loba te que non on maîtriser na yoki yango mais nazo linga ko loba ngo te vie ya respect ya dinana. Parce que ça m'a biloko mususu il faut pas moko kaka balobi kuna balobi boye ozupe audio yeko mami kangwa non là maintenant na osa musana ngana minute bandeko na ki professionnalisme to linga to dusola pe na ki professionnalisme ya kopesa pe ba star na biso respect ata ba fingi kuna makolo poussière ngana zui audio na ya na cheli bino ke no ba fingi belvi makolo poussière bo chana osa ilango esute ba fingi belvi kuna balobi we na ko ya peut-être ko recadrer bango avec mes paroles kaka ya munoko na ngai ya ko cha isusu ba audio na ko chango te parce que lorsque nazoya na cheba audio wana awa na o respecter dinana te ou bien na o respecter Poutine isute moto sa musala bien sikoyo bolimbisanga na ngambo wana soki peut-être audio penze za wana to ki penza ba fingi kuna Poutine boy ba fingi la grande famille bo s'attendre te que non maman bébé so ko ya ko cha ba audio ba fingi belle vie je na ko sa soki na salango mais na minute na osale lango isute ya nyonso audio nyonso kaka ba fingi belle vie na ko chango su na chaîne na ngai te ba fingi Poutine ba fingi peut-être Irsil na ko chango na chaîne na ngai te tant que non na valorisaka bango po soki na ye na chango awa c'est comme si na okitise su bango na osala ngo isute Sko na che ya dinana eza pona nini na che boyo kakaka bo comprendre eloko nazoloba ya koloba keno botala dinana afingami juste parce que apambola kileki na ye ya koloba keno aza millionnaire te basi basote mutu asambelaka vivaka par la foi. Davina alobaki keno I receive in Jesus name, c'est-à-dire que non je reçois ya kozala milliardaire lobby. Est-ce que il fallait tout batu ba pelisi lango ba live? Pourquoi pas siko biso ba mususu neti ba mama BBC tozu ata agitation ya koloba ke non wana penza boa ke dina na boa ke la ki bon peut-être batu ba koloba pas. C'est-à-dire que non ce que bo mona lelo likambo ezo ke nena ko continuer c'est eza bino baliza ba kwiti bo sunga mama bino te. Peut-être yé pas zo lingango pour ceux qui abandé ko lingango te alinga bana ko pekisa bino na babilo ko mususu. Yango bomoni na boya ata kocha audio oyo ya ba finga bazolo ba makambo mwana soki ya wapi yango wana biso to yebi keno dinana et puis bolo ba keno dinana yeba na wapi c'est parce que si la benga ka na film ne te yeba non soki toke na groupe ya Sinark ba tête soki to bito compter 5 têtes na Sinark dinana ba ne ko zanga te
dinana bande kozanga te ata pe po benani sila ayeba dinana c'est parce que amona ye pas nani et pas Caleb. Pourquoi? Bandeko bo aimé bo partager ce que na beti si batumi bale misatu libako bo limbisanga bandeko please. Biso to yaka ko recadrer, to faire réfléchir batu, ya ko babo tala awa. Dinana la douce insultée juste parce qu'a pamboli leki. Na muto mayele soki otali tango azo pambola. Je crois botala ndenge na ocha vidéo yango bo yo kabino moko. Merci beaucoup à Davina Apua, Valobi, milliardaire. Nga beka milliardaire, millionnaire, parce que millionnaire c'est tout l'équipage, tout le monde est milliardaire. Encore, l'amour, agency, Valobi, agence assure. Vous comprendre? Nga na benga kaye millionnaire sauté pour tout sauter na millionnaire na benga ke milliardaire. Est-ce que il fallait tabalobi que non bino boza bato bo créer ka problème. Il fallait vraiment au côté ça combo asila que non et ça silande ba boakeli. Ba comédien baza combien? Ba comédien baza combien s'il vous plaît? Ah, kaka soki ezaka po na matière franchement bandeko to ke nango mabe to ke nango mabe. Tozongi ça pe ba sens na biso ki bo moto. Tozongi ça pe ba sens na biso ki bo moto. Mais dina na boza na bozo finga e chaîne na etali makate. Mais vous êtes tout le temps avec son nom sur les réseaux sociaux, ba photo ne sur vos miniatures nazo e ba teza nini. Et puis, le roman ne s'appellerait pas Dinana. Elle ne répond jamais. Donc, il douce naeko partout. Nga kutu eleke la kangai lorsque batu bayaka na matière na ye. Et moko to ka sonia elo ya kotala ke non muto alobaka na ye pete muto pe boy mais façon mataka miniature muto asila eza ye na irsi pechanga. Ba sila me ba mata miniature raw. Bandeko to kimela kasi to ke pe kotala ba filme na ye to tala pe ba filme na ye to ke kana promotion ba filme mais to ke to tala pe ba filme na ye parce que za la raté muto asila bo denda bo sauter tout ça c'est parce que kaka keno mais c'est qui la nani Davina obo memele komba na ye nani na sila siko nga nazo tuna etikeli boya ko finga pe mama nani première dame pona sila. Pour kuna to okende de kuna ata président de la République bo finge ka pona sila. C'est malheureux parce que bozo tala tezo qui pété. Ezo qui pété ça fait mal. Ex ce qui ex le susu. Nani na este kuna toza na problème kuna. To sala taba life. Bosali ba life bino bato bozana bato ebele kuna bozoka ba 1000 personnes ceux qui combien de personnes à buzo ba bozana nango si bosala ta cagnotte ya ko bakeno bokenda ta bosunga ta moi so azolela oyo vidéo na etamboli bato bakomi ko utiliser na son ya ko bakeno kweli soki na kweli mina bakia soki nini nani soki watima kama nini boy donc c'est vrai na tikali veuve mobile azaki papa azaki mama azana ba parenté ni ezangi atake non bino bato ba chaîne na bino botala ka bato ebele bo matisa ta ba cagnotte ba $1 ba ke olukela bino moi sona bo mimi ata na kini bo lukeli ata ni bo créer ata yesi la auto sala ngote. Vous êtes là kaka na ba bêtise moko ezanga tina moi c'est na ye wana vidéo ne tamboli sona ye komi ko tambola partout sur TikTok nde muto ko sunga wana ti. Tant que vidéo est tamboli son et banier bande connaître nga maman BBC parce que tout ça n'a pas moyen te ko zo penza kaka ye papa ko zo ye ko meme soki na bakini na ko installer papa ko lukele musala banjo sane musala na ça fait très mal. Mais vous êtes là kana ba bêtise ya ko finga ka batu ya ko loba kana bokende ko lukela ka mutu mwana bon je sais pas est-ce que ça mona dit nana ça mona dit nana boké ko découvrir ou ko boké ko sala ba recherche ya mwana ya dit nana. Mais bomoni mwana muke boyi beta étape et ça nini ça qui non na ajona pe abala na ajona se retrouver pe abota et là ça vous dit rien
mwana ya bato soki peza mwana yango ya dinana soki eza pe mwana ya dinana te innocente ya bato botika nanu ye mwana o kaka video no ezotambola na ça vous dit rien ezo interpeller ata bino te ke non bosunga mwana wana ya nani Davina aza na niveau ya sila te. La grande famille, bisous là, bato kutani, bye bye. Vivez les grands moments d'analyse, décryptage de l'actualité brûlante de l'heure, dans le monde et partout au Congo. C'est sur la chaîne BBC Mpoi TV. Toutes les vérités sur fond d'analyse, décryptage sans langue de bois. Sur BBC Mpoi TV, on passe au peigne fin, l'actualité brûlante de l'heure. Nous sommes fiers d'être Congolais, nous sommes fiers d'être Africains. Construisons ensemble une bonne société pour nous et pour nos enfants. Tous à la fière, Yakoza la Congolais. Tous à la fière, Yakoza la Africain. Tous à la na Bomoko, Poto Tonga Mboka, Pona Biso, na Banda na Biso.